mbongo wana ya mabe bakoko yoka na nzambe te ekoko za na kati na lipamboli te na kati ya bato oyo basalaka bacommerce soki ozali kosala commerce kolinga kokamata meya ya moto te oyo elobi ete ntango okende kosomba biloko ntango kosomba biloko komona bapesi yo mbongo eleki bamosusu basalaka yango spretement po azwa yo likambo na likuta wana kaka ekoti na kati na mbongo na yo mbongo na esi okokweya na ndenge moko ya mabe mokolo mundele ayebi nini commerce po akamata malamu asala na oyo ye moko na akamata eloko ya moto mosusu te mokolo mosusu ngai nakamati nasombaki eloko ntango nasombi eloko ngai mpe nalinga kokamata mbongo ya bato te soko ya ngai te nayebisi na ntango balekisaki nga mbongo ngai lobi madame oyo eza mbongo na ngai te oyo yali mbongo na yo alobi non, moi je ne peux pas prendre même un sou, je ne peux pas le manger, c'est pas pour moi, voir le facture. Tant que tu as la facture, tu calcules, tu le dis, il est juste, il est yangai, na kamati yango. Soki oza kosala mbungu kolinga te kokamata do eyali chance na ngai ekobebisa yo mosala mbungu na yo ya mbongo ezalaki na mbongo mingi mpe omoni okoyi na se po ezala no lipamboli landa honnête o nake kuna bapesi nga marchandise epela ndenge ekoki na ndenge po te omultiplier travail na yo okomona ntango ozokobondela nzambe azokotiango lipamboli yango wana esika wana bachapitre ezali ebele me nakamati kaka wana po nini programme na biso ezali nano mwa molai ya mokolo ya lomingo Genèse, pardon, chapitre 2, versets 2 à 3. Jérémie, chapitre 17, versets 31 à 25. « 21 à 25, pardon. Jérémie, chapitre 17, versets 21 à 25. Ça va? Exode, chapitre 16, versets 16 à 29. Exode, chapitre 16, versets 16 à 29. Exode, chapitre 20, versets 8 à 9. Oui. Exode encore, chapitre 31, versets 12 à 15. Deutéronome, chapitre 5, versets 12 à 14. Deutéronome, chapitre 5, versets 12 à 14. Ça va? Ézéchiel, chapitre 20, versets 12 à 16. Chapitre Ézéchiel, chapitre 20, versets 12 à 16. Ézéchiel. Ézéchiel na Kikongo. Yango wana te
mobeko yango etikala bato bakotosaka yango te ye moko nzambe oyokaka aliwa eyeli boni eyadega nini bitumbu na nzambe ekoyaka toyebisaki bino ete lisumu ya Adamu na Eve tala ndenge eboteli biso makambo ebele na kati na biso yango wana malamu yalobi ete mokolo ya yenga soko bobateli yango ngai nakotia lipamboli na ngai na kati na bino nakowuta na kati na yo na bana na yo na bakoko na yo na bakoko na yo bakozala na kati na lipambo soki bokokamata mokolo ya yenga bosala makambo na bino ndenge bino moko bolingi te yako ntango bokobenga ye yako ndimila bino alobi nzambe na ngai eloko nini boye yalobi ngai oyo olingi nini mwana arépond très intéressant soki totali napesaki bino chapitre yango lobi oyo elobi ete Jean 14 verset 20 à 25 yalobi ete oyo akobatela mibeko na ngai na malako na ngai nakomimonisa na kati na ye tata na ngai na ngai na molimo sa tokokita tokoya kosala efandelo na kati na nzoto na yo bisika nyonso yo kokende yabana kotambola na yo abana kotambola na yo makambo na olubengi tata nzambe pasi boye vraiment nini boye alobi mwana na nga nini olobi tata nzambe eloko oyo ezangi ngai alobi yango très intéressant oyo naza koloba na bino naza nango na exemple yango alobaki na 14 alobi mpona botumisaka makanisi na bino oyo nakolia lelo nini ana kosala boni oyo bandeko pasi boye ndenge nini alobi landa kaka ye tia kaka elika na ye nzambe oyo nyonso oza nango mposa okozwa yango yango nalobaki ete na ndako na tata na ngai biloko etondani mpenza ebele oyo bino ozokoma mfuma nlongo alobi pasi bato baleli mingi bato bazalaki likambo oyo mingi me sikawa ntango ekoki ngai napesa tata apese ngai napesa me biloko yango nakopesa yango na nani esika nakopesa biloko wana ezali te batata bamama bozala na esengo oyo eloko oyo baza kopesa bino lelo awa oyo akende kobungisa yango pasi pa yango tovandi 5 mois na nkamba ni nzambe aza kitoko na 5 mois wana tolobi alobi me biloko yango oyo kilongo tokoti awa mbala soko na kaka na kati ya nkamba nakalisi to mbala minebo to mitano alobi awa bino boya boyi koyamba yango sika bokende napesi bino litatoli bokende kotatola bopesa makambo oyo napesi bino na pai na bato sika awa directement tolongo nkamba toya awa na poto makambo oyo bozwi awa bobatela yango makasi botambola na kati na mibeko mingi bakomi na kati nazoyeba te na esengo eza na ngai na likambo wana alobi likambo na bino bozala koluka yango oyo ye alobi ngai nakotonga lingoma na ngai na motuna na Antoine me ye oyo aza koloba ndenge wana eyali likambo ya lola elongo na lola eyi kopesa mepai na yo me sika awa likambo oyo alobi yo tambusa ye akotravaye na kati na yo akotravaye na yo ndenge nini yo tondami na bosoto yo tondami na bosoto akopesa yo eloko wana yo oza nango besoin ndenge nini yango wana na sika wana batata bozala fiere likambo oyo eyi kokotela bino na kati na me eske bokobatela yango oyo akobatela te aluki likwa na ye oyo akobatela yango esengo kozala na ye alobi ete soki bozwi bosalela nzambe na mbongo na bino bosalela nzambe na mbongo na bino kimvwama te akosalaki ye nzambe
kwa mingi boyoka kete moto nyosa soka zana riche azana lega komona moto lokola eloko ya pamba mais moto ya soko sala de richesse na ye na bonzambe nzambe akopesa pamba oyo soko progresser et yebete moto azoko diriger surtout biso na braza na kisasa koyoka kaka te nzambe na ngai ekolo yesu na ngai na bavoiture bakomi ya bamwa bakarte mike ye azali mosumi na ngai na ata na ntango aliwa ya kosumi na ngai wi bati yango mais eske bazokolanda mibeko batata bamama ndenge ngai nazokolobela yango boye bakobatela yango nayebi te esengo nini ekozala na kati na bango toza na épreuve alobi me makambo oyo eye na kati na bino napesi bino ale eloko na bino boza koluka yango sikawa eloko yango ekozala na nani papa atikali sanza mitano na nkamba alobi ngai banda nalongwaka na 33 na nkamba nalalaka yenga mobimba te na kati na nkamba na kati ya programme ya papa Simoki Mbangu na ndenge wayokanaka na nkolo yesu ete mobu ya 89 ezali mobu ya lipamboli na 1972 ezalaki mobu bana na nzambe na bana na satane babundaki ntango natali mokanango 72 eputa eleki likambo nini ezalaki nayikotala na ya solo etumba ezalaki ya bana na nzambe na bana ya satane nde ntango la retraite papa ayebisaki nga alobi soki la retraite bibimelaki te bato na biso mingi balingaki babunga epato mosusu oyo babungaki na kobino oyo ezalaki na biso na kati ya kisasa mabino moko ya mabe na boye bazali ete basambelaka te bapamelaki yango balobi makambo nini ekobino oyo ekomi na biso ya mabe boye la retraite wana ekotaki bato baza koyekola yango mais heureusement bandimi na biso bayebaki mobeko ezali nini mesikawa bato na biso mingi balingaki babongo eba mosusu bao baza makasi te baza molemu babongaki yango wana alobi makambo na bino yango oyo maloba ya papa alobi ete lisese moko yango nazo lokola bati bino na kati ya cercle oyo mibeko baza kopesa bino makambo nyonso tu bati bino na kati ya cercle donc sikasika oyo telema na esika wana kobouge te ete olongola loko ata nkoyo azokoya ndenge nini aye wana aye kokuta yo wana akosala yo eloko moko te na kati ya cercle Nous sommes au mardi 19 juin 2007. Vous le savez, toutes les semaines, le deuxième jour de la semaine, donc le mardi. Cette journée est consacrée à la journée de la jeunesse Kimbangiste, tenue par la Ujiki.
Alors pour aujourd'hui, ce mardi, la première partie est soldée par la prédication du jour qui est donc programmée pour Maman Okonza Marie. Et la deuxième partie de cette rencontre sera sanctionnée par le message du chef spirituel et représentant légal de l'église kimbangiste, son éminence Simon Kimbang Chiangani. En plus, vous suivrez aussi quelques interventions, dont l'une parmi elles, les témoignages poignants de son conseiller direct, Apambeza Chiangani André. À la caméra de Patience Bibi, la réalisation de Dieu Makozo, Télisane Samba au microphone, vous souhaite de passer une très bonne soirée en compagnie de la radio-télévision kimbangiste. mokolo moko bana na nzambe bakendaka komimonisa kati ya bana na ye sikoyo atuni te yo owuti wapi yesu na biso bakimbangise biso nyonso banise nde eloko tokoloba na pokwa ya meloni yango wana na bango elobeli ezaleli etamboli mwa moke na lisese ya papa malongo oyo apesa bango mais mpona kodevelope yango moto na moko ebisetena mawana bazalaka na milonga te kumonana bakonzi bango bakomokata na bakonzisa bakopesa na nani bakomobala mwana kaka moko Cameroun bangi Chad na moko wana sikoyo moninga moko azalaki na bango ya bango balobi biso mwana kaka moko bakonzi mitano bakoya kobala ye alobi bosomba ngulu bosomba taba bosomba sali 3 jours na ndako mama motema ezokoka te ntango mosusu ngulu alenga mwana ntango mosusu mbwa oswanga mwana samedi ekoki baya kofungola ndako bana basi mitano babimi ya kitoko bango tu kaka ndenge moko. Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Bajen oye! Bajen oye! Bajen oye! Eunwe! Embazie! Bilumbu byakulwe! Yangalala! Esengo bie esengo te! Kiese voka kiese kui. Tsai voka tsai kui. Na kombo ya tata, mwana pe tata molimo monsanto. Lelo ezali mardi. Eza mukolo ya biso ba jeune ya mokili mobimba oto bengami bana ya tata Simon Kimbang. Eza mukolo na biso tuyaka toyoka pe tosala misala. Ezali devoir ya biso ba jeune. Merci mingi tata président na landi yo malamu. Batata na biso bateyaki biso mingi. Makamu bateyaki biso
oyo kubikisa milimo na biso toza na bobangi ya Tata Nzambe tokima masumu tosala bolamu potobika oyo ezali lingomba ya Tata Molimo Santo. Tata Molimo Santo azali Nzambe. Molimo avai kweya elukaka place ya malamu. Bongo bie bongo te. Molimo ya Nzambe to Molimo Musanto alingaka salite te. Elingaka toujours propre. Soki totali na tango ya nkolo Yesu teyaka mingi. Tango wana azalaki koteya bato mpe bazalaki kosepela mingi. Oyo totangaka mukanda mwa Tata Nzambe Zakai aza koluka moyen ya kutana na nkolo Yesu me moyen ezalaki te po bato baza koleka mingi. Mokolo wana yalobi te lelo na kosala nyonso tokutana na nkolo namoni matei na ye ezali malamu ngai naza moto ya masumu. Asalaki nini? Amataki na nzete. Komata oyo amataki nkolo Yesu na bonzambe na ye ye azali Molimo si amonaki deja ke tata wana aza koluka ngai mbala moko akitisi ye. Zaka ekita lelo na kozala na ndako na yo. Bato nyonso bayoki na bayekoli. Zaka akiti bayekoli basilikaki ye moto masumu asalaka mabe pa ya bato ndenge nini. Nkolo deja si amonaki ke o wana aza koluka ngai alingi abika ke kokota na ndako na ye basololaki. Asalaki pe oyo akokaki kosala. Alobi oyo nabotelaki na bato ngai na kozongisela bango ya mingi. Ngai na kosalela Tata Nzambe pe na kolanda yo. Na tango wana ekoma litei. Yango elakisi ke biso tozali bana wa Tata Molimo Santo. Tozala mayele po likambo oyo toza komema za makasi eza likambo ya Tata Molimo Santo. Tobengami ba jeune ba papa batei biso mingi. Na tango ya Papa Simoki Mbangu ye mpe ayaki mpona kobikisa biso. Ateyaki mingi awa na kamba na ndenge toyebeli histoire 2 mois 3 mois na mbanza nsanda nsima nde baye kokanga ye. Mais ateyaki quand même. Omona batindile basoda. Mais basoda baza koluka azali wapi? Mona bungi na miso ya basoda. To ya koyebisa pe ba mama Mikala oyo nyonso baza koloba kolanda ye pardon. Akoloba na bango boyemba miba inimi bango yo. Bango pe bakamata nzembo bayembi baza koyoka nzembe me bato baza komona bango te.
po ntango wana ye abongisaki basumu eza lisusu te. Nzambe alakisaki nguya abateli bango malgré baza koyemba. Ntango wana ezalaki ntango ya bitumba me na molimo. Ezala na Kinshasa ntango bapapa bazalaki mabondeli eza koleka wapi na baparoisi ya bato. Na Kasavubu toyebi esika paroisse ezalaki me ndako ya motu na Lopori. Ezala na Kalamu ntango wana baza kobenga Camp Rankin me pa ya motu. Na Makanza Anvers pa ya motu. Elakisi ete ntango wana basoda bakonzi bakotinda basoda me bango baza kosambela pe basoda baza komona bango te. Molimo mosantu bokasi ya Tata Nzambe esila te ezali kino lelo. Me basumu nde ekabolaka biso na Tata Nzambe. Toza komeka ete biso tosala manche na ndenge te oyo papa Pepe alobi to président kambo oyo balobi ke soki eloko otiki na nkambo oyo akutango biso tokutaki makambo wana. Paul Ngomba ekatisaki na ngambo awa ezaki le 1er avril 60. Nzoto ekomaki awa le 3 avril 60. Biso tomonaki makambo ndenge ezaki kotambola awa. Misala ezalaki kobongisa nkamba sika bakotia bandako balongoli banzete toza komona na miso na biso. Ezali likambo ya Tata Molimo Santu, ezali chance na biso. Kolo Yesu aye kobotama mbala mibale awa. Tata Molimo Santu mutayaki liboso depuis 21 to 1887. Alors, le 17 mars, le 17 mars, annoncé na 21, Kolo Yesu alobi na Tata Simon Kimbangu, le 18 mars, na midi ngana kiti poto kutana. Kolo ango, Papa Kimbangu alobi na papa tuvuma na yo kobima te. Lobi okende pa ite. Ezali kambu okoyela biso Kolo Yesu akoya awa. Na le 18 mars, na midi ya kiti. Oyo tuyuwake basololaki na munoka mboka Kikongo. Awa na kati na nkamba. Abi musala elingi obanda. Le 5 avril na 0h basololi mama Muilo za koyoka. Mama moye. Bolali pongi. Mama moye. Mama moye. Mama moye. Voilà, et bandaki na le 5 avril na 0h. Oyo boluba ki ete ndima tokopesa yo maboko. Bongo bie bongo te. Mama mabanga. Na solo. Yango wana bozaka makasi na likambo mama Mwilu. Bobo ndimaki.
tosepela biso bajeune ezali ntango na biso toyokaka oyo bateyaka biso tosalela yango mpe oyo ekeke ya mine oyo nkolo yesu alobaki ete bajeune bakoyoka batata te banda kobeta baboti na bango alors biso tolobi te biso lelo oyo toza bana tata Simon Kimbangu ya tata Molimo Santo bongo bie bongo te il faut tobongwana tozala na respect sika tata mama azali sika mosala ya nzambe ezali tozala bana botosi kambo ezali ebele kambo ezali mingi e programme bapesi biso tokomisa yango tina suka bokoloba me ntango papa alobaki ete ndako ya nzambe totonga yango na maboko balobi eske euta na likolo ekita te tokotonga esika biso bajeune periode tozali nango ya pasi etini mpe moyibi me biso tokosala ndenge tocreye tosala biso moko na misala wana nde tokolonga yango ekouta na likolo te oyo baza kolakisa biso yango tokosalela ngai te panda na bapapa ntango totalaka mikanda oyo bango batikaki esika wana nde misala ekobimila toza nango papa Mbenza awa naza koloba aza koyeba esika nini tokokende mpo tozwa eloko wana tokoloba te tokende kosala place boye tokosala likambo boye yango batikaki lutendele eza na makambo mingi na lutendele o kinkewa toza na makambo mingi na kinkewa o mbuki toza na makambo mingi tokosala na mbuki so omoni ke toti bato tolongoli bango te seke projet ezali wana boyoki yango tozotindaka bato mpe banda wana tala lutendele banda na 63 na 63 nga nazalaki kuna naza kokende kuna 64 ntango bandeko na biso bazongaki na Braza na makambo ya politique nga nazalaki na Kinshasa 64 65 oyo nyonso ezalaki koleka kuna nga nazalaki kuna mpo nazalaki kokende vacances nayebi ka mwa makambo ebele oyo ezali ke soki otuni nga likambo nakoexplike alors lutendele wana bozomona eza ya lelo te meme koleka na lutendele mpo koma kuna ntango wana mundele ngulu azalaki abongoli yo ngulu oyo tobengaka na ozone koleka na mayele me kolongo ye alongwaki wana mutu alongolaki ye tata Molimo Santo kimbakisime oye so makambo ezali ebele na mokili oyo makambo mabe mpe ezalaki mingi alors lelo so tokomi kosepela nzambe alengi biso bajeune tosala makasi totindama tosala misala biso moko tokobongisa nalobaki ete ntinsani ekosila toza kokende oyo ya moke babanda kopesa yo yango mpe kaka ekotonga lingomba oyo banda kobimba kuna yango mpe kopanza na mokili mobimba alors bino bolemba biso te biso mpe tokolemba bino te tina toza koloba ete tosala makasi bato ya mayele totondi tokomi mingi maplome ezali kamango eza na motu me leta kaka afongola nzela ntango tokosala misala leta fo ayeba mokonzi fo ayeba
na mboka na ye na lingomba na biso ta misala toza nango. Ndenge papa Kimbangu asalaki na 21 Nzambe nkolo Yesu apesi ye musala akena na nzundu na groupement pe asengi nzela likambo esalami yango pe biso tolobaki ete leta liboso biso tolandi nsima biso tokosenga na leta kangela biso motema te koloba bosala biso sikoyo tokosala tosali wana bajeune makambo ezali baprojet ezali misala ezali eza teke euta wapi biso moko tokosala boyoki tokosala bie tokosala te yo yekola kaka ozala mayele kokima klase te yaka na diplome olakisi kaka tozwi yo vanda wana kansi uyemiko mupeko ekozala wana koyiba te oyoki yo soki batie ya kompani otondisi baposhe na yo mosala ekokufa te ekufi na monoko ya mboka tolobaka boye dialungela kansi yo koloba tiketi na tondisa ngai oyo batikali etali bango mosala ekufi na moke wana kabola pe na bato bozosala bango système ya malamu nde yango wana ngai natelemi nano wana topesi mikro epai ya papa Mbenza ye moto azalaki na bapapa bango misato wana nkamba na 5 mois kambo ekoki kozanga te pesi na nzela epai ya papa Mbenza. Merci. Na bapoint nyonso oyo oti kosimba ndenge ozali kotambusa biso na 5 mois papa Mfumalongo ateyaki biso mingi mukolo mosusu papa Mfumalongo papa Diangenda ye kolobe te ndenge tozali koteya bino bosimbaka malamu oyo tozali koyebisa bino pamba te na mikolo ekoya biso tokozala te me oyo nde tozali koteya bino yango nde kosunga bino aye kozwa likambo ezali na nkolo Yesu na bayuda papa Mfumalongo alobi ete na oyo bakendeke na mikila bayuda soko komi kuna système ezali ke bayuda bazali koteya bana na bango makasi surtout likambo oyo etali ete likambo ya tata Nzambe oyo likambo ezali ete Nzambe ya bayuda na bayuda bazali koteya bana na bango makasi pe ndenge babandaki koteya bana na bango soki bamoni ete mwana ya moke akoki kozala à l'âge à 10 ans 12 ans ayebi mingi likambo tata Nzambe mwana wana bakotya elembo batie médaille na loboko alors na bapèlerin oyo bakendeke na mokili na bayuda soki omoni mwana ya ndenge wana donc soki oza makasi te na likambo tata Nzambe komeka te
tango kotuna ye ndenge nini likambo yango ezalelaki mwana wana kofongolela yo okomimona ete ozali mokolo na mwana wana me okomi nil pamba te mwana wana akotangela yo makambo ya tata nzambe. Donc ezali système ya bayuda ata azali kosalela ye makambo mabe ndenge nini kasi azali kobosana te ke tata nzambe azali yango mpe ezali na bino to na biso bakimbangiste wana maloba papa Mfuma Longo na 5 mois soki tozali koteya bino tozali koyebisa bino likambo ya tata ya papa Simon Kimbangu ezali na tina pamba te na mikoleko ya bakoya kotuna bino likambo oyo ndenge nini ezaleli ndenge nini ezalelaki na ntango wana soki yo oyebeta likambo moko te ekozala na bino pasi yango bolanda malamu oyo tozali koteya bino butu moi yenga nyonso soki libondeli esili bakopesaka biso parole ezala ite ntango wana ezalaka te ke naza awa na nkamba naza na Kinshasa bakopesaka biso parole na ntango soki naza na Kinshasa awa mutu akiangani bakopesaka ye parole soki mpe nga nazali te papa Kulutu azali bakopesaka ye parole bosimba nyonso oyo tozali koteya bino pamba te na mikolo ekoya bakoya kotuna bino batata na bino likambo oyo balobelaki yango ndenge nini soki boyebi te wana eza soni epai na bino yango tozali koteya bino butu moi surtout bino bagene na esika wana nde papa Mfuma Longo ayaki kopesa chapitre ndenge papa alobeli yango na Zakari na chapitre 8 23 chapitre Zakari na chapitre 8 verset 23 nde papa Mfuma Longo alobaka ete bokotanga chapitre nyonso me na suka nde mama ya likambo wana bososola yango malamu ntango papa Mfuma Longo apesaka chapitre mokolo wana nde ayaki koyembisa lisusu nzembo ayembisaka toyebi ete ndenge elobamaka na ntango wana eke mwana moko ya korali ngilima azwaka nzembo wana kasi dirigeant nde ayaki koyemba nzembo wana oyo bayembaka na français vous êtes les ambassadeurs dirigeant oye boza wana boyebi yango nde papa Mfuma Longo ayembisaka nzembo wana kutu soki nabosani te bapapa Henri ntango wana ozalaki jeune na choral dirigeant nde boyaki koyemba nzembo yango awa na nkamba pendant les 5 mois papa Mfuma Longo bada ngenda alobi ete nzembo wana ezali na français mais soki bolandi malamu makambo eza na kati na nzembo wana biso bagene soki tokolonga te wana bozoba na biso moko maloba ya papa Mfuma Longo na 5 mois na mokolo wana apesi biso chapitre na Zakari chapitre 8 na verset 23 mende asengaka tokoki kotanga nyonso nde na suka na 23 mama likambo nde eza wana nde ayaki kusi koyembisa nzembo oyo na dirigeant ke vous êtes les ambassadeurs les soldats bien armés tolanda makambo eza na nzembo wana mpe na esika wana papa Mfuma Longo ayaki koloba likambo ezali ete papa Simon Kimbangu na ntango wana ekoki ete fo akangama ake na mbanza nsanda ntango ekoki abandi kozonga
ntango abandi kozonga akomi na mboka moko mvunzu nde na mvunzu wana nde bayiki kopema. Ntango bayiki kopema nde ayokaki mongongo ya Nkolo Yesu asengi bato bazozala na Papa Simon Kimbangu, asengi bango ete balimisa ye muke eke Nkolo abengi ye. Po ntango abandaki kobenga ye abandaki kokende ye moko na esika oyo ebongamaki. Ntango akei place wana nzete moko ezalaki wana babengaka Nsinga, nde bakutanaka na Nkolo Yesu. Nkolo Yesu ayebisi Papa Simon Kimbangu ete likambo nabengeli yo, tala bajene ya 4e génération ndenge nini bakozalela. Amoni bajene bazoyokela batata te, kobeta batata na bango, kobeta bamama na bango. Nde Nkolo Yesu Papa Simon Kimbangu esalaki ye pasi esika nde papa aye kotouche point wana lisusu. Papa Mfuma Longa alobelaki yango na 5 mois. Papa Simon Kimbangu esali ye pasi mbala moko abandi kozonga atie maboko na mutu mai na miso. Baye kuline batali mokonzi menini apte esika na uti Nkolo Yesu alakisi ngai ete bajene na mikoleko ya bakoyokela baboti te, babanda kobeta baboti na bango. Ndeo bazalaki na Papa Simon Kimbangu balobi Nkolo mokonzi yango ikosala yo pasi, me bana uto sana bango bazokoyokela biso soki oyo ya génération na bakoyokela batata na bango te, ntango wana biso tokosala te, wana etali bango etali biso te. Papa Simon Kimbangu esaleli ye lisusu pasi. Bina baboti sikoyo bakosala bakoko na bino soki bolobi ndenge wana mwa ibolelela bango ezali te, esalaki lisusu Papa Simon Kimbangu pasi. Me oyo mpe bazokotambola na ye na ntango wana basengaki bolimisi te, nde balongwe na mboka mvunzu babandi koya nde kokoma nde bakomaki na gombelo tete. Esika nde Papa Simon Kimbangu akutaki bana na kati ya classe. Kasi tango bayokaki mouvement wana Papa Simon Kimbangu nde bana babimi na basalle de classe po ete balanda Papa Simon Kimbangu tina nkamba na ndenge mabete kasi na ndenge ya malamu sikoyo po bamoni mouvement makasi Papa Simon Kimbangu. Nde Papa Simon Kimbangu azongisaki miso na sima ayebisi na bana ete bana bozonga na baklase pamba te na mikoleko ya makambo bozali koyekola yango nde ekosunga mboka, yango nde ekopesa avancement na mboka. Bozonga na baklase. Nde bana batosaki bayokelaki Papa Simon Kimbangu. Wana nde sikoyo réponse ndenge baparent bamonaki eloko pamba na mvunzu nde na gombelo tete ye moko Papa Simon Kimbangu aye koteya lisusu bana na génération wana. Wala na mukolo wana ndenge Papa Mfuma Longa badangenda ateyaki biso. Fokole munkumba se mwanda wavelela. Bajeno ye. Olani papa hein? Tokolonga bien tokolonga te. Tokosala bien tokosala te. Tokopesa bien tokopesa te. Makambo mazali mingi. Pona lelo tokosilisa yango te, ezali ebele. Ye kaka nde alakisaki mbongo na Mbanza-Ngungu. Boyebi yango kala mingi te baye kopesa mbongo wana na kini na tali yango ya simba. Papa kasi soki nakufi nanga tikila yango na mwana na yo kino soki ntango ekoki nga na kozwa mbongo wana. Boyebi Bon, est-ce que boyokaka lisolo te ke Papa Simon Kimbangu abimisaki mbongo na Mbanza-Ngungu? Kasi kaka yango wana te. Bongo soki tosali makasi te.
tokokoma na esika wana me tokokoma wana na makasi oyo makambo bazali kotinda biso tosala. Mpasi d'accord, mabomba mazali mingi, nzambe azali kotalela biso makambo. Papa Mbenza alobi eza ya solo, bapapa balobaki ete bobomba bosalela makambo tozali kotinda bino. Papa Mfumalongo alobaki yango na 5 mois yango tolobi mpona lelo moye tosilisa yango ezali te, eza ebele. Tala kaka oyo babandaki koloba de 60 toloba 59, totala ya Papa Kimbangu, totala ya Mama Mwilu, totala ya bapapa, eza ebele. Soki osali livre nango makambo ebele yango toza kochauffe mokolo ya lelo. Toyebi tango boye likambo nini, tango boye likambo nini, tango boye likambo nini. Mingi si esalami me mingi nano esalami te. Tozali kokende soki oboyi makambo ya Tata Nzambe biso moko toza komitinda na pasi, me soki tolandi makambo ya Tata Nzambe pasi ekozala te. C'est le contraire, kimia. Bazwaki un quart. Biso toza combien? Tobomba pe tosalela yango nde tozwi tokomi na esika wana. Soki to néglige makambo ya bapapa, makambo ya Tata Simon Kimbangu, pasi na biso ekosila te. Kasi soki tomipesi na makambo na bango, okomona likambo ekowumela te, ezwi nzela. Biso tozali bana ya nkamba, bapesi biso ntango tosala misala ya Yerusalemi. Bamosusu te, biso kaka toyambaki mundele oyo tozaki na ntongo toyokaki oyo alobaki. Ngai mokolo mosusu fu ezala bango ezalaki mundele moko nazalaki na lutendele na bana na ye. Bon, ntango wana ngai naza kotanga na Minkondo na centre de mécanisation agricole. Papa Mfumalongo atindaki nga kuna. Tozaki kuna na internat. Professeur na biso alobi dimanche bino bana bokoya na église na biso. Minga alobi nanga esalamaka te. Ebi mwana nyonso fo aya na église. Église yango ezalaki wapi na Yolo. Alors nake na Mukoto. Nake koyebisa pona nayebisa Papa Mfumalongo. Papa de Angenda. Iya kena ngambo ya Brazzaville. Sikoyo na kosala ndenge. Sikoyo kete peut-être bakolongola yo, obi bako compliqué yo. Nakena Papa Kulutu na yebisi. Professeur abena metu ba mutindo na peut-être la ya. Le dimanche en route samedi tout ça kozonga na Kinshasa, lundi toke. Alors dimanche wana samedi tango tozongi ayebisi papa na ke kuna sika babengi biso. Alors to landi programme na bango totala mbala moko professeur oyazo pesa cours na lutendele na faculté na mwasi na ye na bana baye kuna bana mike tango wana bazalaki.
bayambi bango bapesi bango mbote. Mais sikoyo likambo namonaki ye professeur alobi awa mpe toza na mwana papa ya ngenda komona ye Simon Kimbangu totelemisa ye topese mbote. Zaka Mukimbakiri na pangi ngarubi awa na ye ayi afena telemi apesi mbote. Konti ya ekole moi pena boya ezali te. Yamuleti mazu mbisi bakironki. Alors mukolo yango eleki nango lundi na kena classe na internat. Kola tozongaka samedi ngalo bon tikana leka na mukoto na kendo pesa papa mbote. Tango na kena mukoto papa yeyo alingi kopesa nga mbote te. Papa likambo nini? Ye alobi mundele ya lutendele ayo kofunda yo. Nasali nini? Bokenda okutana na nzambe moko boye kuna na yolo. Papa ngaza mwana classe na expliquer likambo na yaki koluka yo kendaki braza ozalaki te. Bon soki ngana kendaki kuna po bango azwaki invitation bakende kuna tina ngana kendaki e alobi obiki bajeno ye ye alobi obiki po na lobi likambo ndenge yango ezalaki. Alors sika wana bamindele nayebi te makanisi na bango ezaki nini. Alors peso batu toyebi mokonzi na biso kobanda kolo Yesu tata Simon Kimbangu bamvoala misatu papa Kulutu papa Mfuma Mbanza papa Mfuma Longo. Bongo bie bongo te. Ezaki muko mususu tina nini nalobi likambo wana pe nazwi exemple wana. Ezaki muko mususu ndeko enfin mama na biso ya famille ndeko ba mama akufi. Tango ye akufi ndenge ezalaka ke tozwi sango ya pasi ya liwa na famille na biso. Avaya okende kuna toke kosenga nzela pa ya papa tozaki na mbuta kwa kiati. Yo papela nkeya yene